Alors bana Congo, tosimbana na maboko. Soki nazali moto ya ekolo mosusu, ma ero boza fier na ngai, mais kaka mpo nabotama Congolais, yango bozokipe nga te. Boisson Contrôle Technique ya sika ezoboma corona. Tokomi na 50e personne oyo azalaki na corona, ameli, hôpital babwakisaki ye, mais grâce ya Contrôle Technique ya abiki. Nauti kotrouver susu deux plantes naturelles na zamba, bapigments, nabakisi yango na composition ya Contrôle Technique, ezoboma corona. Donc moto azalaki désespéré, bopesa ye boisson na ngai Contrôle Technique, akomela, akobika. Faites-moi confiance, tosungana, bana Congo, tosimbana na maboko, boaider ngai, bana bandeko congolais. Ndeko nyonso maladi na corona, boya napesa bino Contrôle Technique, akolakisa bino combien ezobikisa. Voilà, ndeko na bino congolais auti asili kozwa kisi oyo ezobundisa corona mpe ezotiaka corona kao. Alors botyanga po bana.